Matayo mokapo ya tuku mibale na motoba. Tango Yesu asilisi koloba maloba wana nyonso, alobi na bayekoli na ye: Boyebi, etikali mikolo mibale mpo tokoma na feti ya Paki, mpe bakoteka mwana ya moto mpo baboma ye na ekuruze. Na nsima bakonzi ya banganga nzambe na bankolo bakeyi kosangana na ndako ya Kaife mokonzi ya banganga nzambe. Bayokanaki mpo bakanga Yesu na mayele mpe baboma ye. Balobi: tokoki kokanga ye na mokolo ya feti te. Soki te, bato bakotomboka. Tango Yesu azalaki na Betania na ndako ya Simoni, moto ya maladi ya maba, mwasi moko ayei pene na ye na molangi ya libanga ya albatre, etodi na malasi ya talo penza, pe asopeli yango Yesu na moto tango ya azalaki kolia. Awa bayekoli bamoni bongo, basiliki, pe balobi: Pona nini babebisi malasi oyo boye? Bakokaki koteka yango na ntalo mingi penza pe kopesa mbongo wana na bato bakelela. Yesu ayebaki makambo bango bazalaki koloba mpe alobi na bango: Mpona nini bozali kotongisa mwasi oyo? Likambo ye asali mpona ngai ezali malamu. Pamba te bato bakelela bakozala na bino ntango nyonso. Kasi ngai nakozala na bino ntango nyonso te. Lokola asopi malasi oyo na nzoto na ngai, asali bongo mpona mokolo bakokunda ngai. Nalobi na bino ya solo, bipai nyonso bakosakola sango malamu oyo na mokili mobimba, bakoloba likambo mwasi oyo asali mpe bakokanisa ye. Na tango wana moko kati ya bayekoli 12 kombo na ye Yudas Iskariote akendeki epai ya bakonzi ya banganga nzambe mpe atuni bango: Bokopesa ngai nini soki nakabi Yesu na maboko na bino? Bongo bango batangi bibende 30 ya mbongo mpe bapesi ye yango. Banda mokolo wana, Yudas azalaki koluka nzela ya kokaba Yesu na maboko na bango. Mokolo ya liboso ya feti ya Mampa oyo evimbaka te, bayekoli bayei kotuna Yesu: esika nini olingi tolambela yo bilei ya Paki? Ye azongiseli bango: Bokende na mboka na ndako ya songolo mpe boloba na ye: Motei alobi, tango na ngai ekoki, nakosala feti ya Paki na ndako na yo, ngai na bayekoli na ngai. Bayekoli basali lokola Yesu atindaki bango mpe balambi bilei ya Paki. Awa mpoko ekomi, Yesu avandi na mesa na bayekoli na ye 12. Tango bazalaki kolia, Yesu alobi: Nalobi na bino ya solo, mutu moko na kati na bino akoteka ngai. Bayekoli bayokaki mawa mingi, pe babandi kotuna ye moko. Mokonzi, ezali ngai? Yesu azongisi: Moto oyo atiaki loboko na sani elongo na ngai, ye wana moto akoteka ngai. Mwana ya moto akokufa lokola ekomama na mikanda ya Nzambe mpona ye. Kasi mawa mingi na moto oyo akoteka mwana ya moto. Ebungaki malamu soki moto wana abotama te. Yudas moto oyo atekaki ye atuni: Mokonzi, ezali ngai? Yesu azongiseli ye: Yo moko olobi yango. Tango bazalaki kolia, Yesu akamati limpa, awa asilisi kotonda Nzambe, akati yango na maboko mpe apesi na bayekoli na ye. Alobi na bango: Bokamata mpe bolia, oyo ezali nzoto na ngai. Na nsima akamati kopo, atondi Nzambe, apesi bango mpe alobi: Bomela yango bino nyonso, po oyo ezali makila na ngai. Yango ezali kotia boyokani na kati ya Nzambe na bato, mpe esopani mpo bato ebele bazwa bolimbisi ya masumu. Nalobi na bino, banda lelo nakomela lisusu vino oyo te mokolo nakomela vino ya sika elongo na bino na mboka ya bokonzi ya tata na ngai. Na nsima bayembi banzembo mpe bakei na ngomba ya banzete ya olive. Na nsima moke, Yesu alobi na bayekoli na ye: Na butu ya lelo bino nyonso bokotika bondimi mpona ngai. Mpamba te ekomama na mikanda ya Nzambe. Nakoboma mobokoli mpe bameme nyonso ekopanzana. Kasi ntango nakosekwa, nakokende liboso na bino na Galilea. Pierre alobi na ye: Ata bango nyonso batiki bondimi mpo na yo, ngai nakotika yango soki moke te. Yesu azongiseli ye: Nalobi na yo ya solo, kaka na butu ya lelo liboso ete nsoso elela, okowanga na mbala 3 ete oyebi ngai te. Pierre alobi na ye: Atako nasengeli kokufa esika moko na yo, nakowanga na yo soki moke te.
bayekoli nyonso balobaki kaka ndenge wana. Bongo Yesu akomi na bayekoli na ye na elanga moko babengaka yango Getsemane, mpe alobi na bango: bofanda awa, ngai nakei kobondela Nzambe kuna. Amemi Pierre mpe bana ya Zebedeo mibale Zaki na Yohane, abandi komona mawa mpe mpasi na motema. Bongo alobi na bango: motema na ngai etondi na mawa lokola na kufa. Botikala awa mpe bokengela elongo na ngai. Apusani mwa moke, akweye elongi na nse mpe abondeli Nzambe boye: Tata na ngai, soki ekoki, kopo ya mpasi oyo elongwa na ngai. Kasi kosala te ndenge ngai nalingi, bobele lokola yo olingi. Na nsima azongi epai ya bayekoli misato, mpe akuti bango balali mpongi. Alobi na Pierre: ndenge nini bokokaki kokengela elongo na ngai atangonga moko te? Bokengela mpe bobondela Nzambe mpo Satana ameka bino te. Moto akoki kozala na molende na motema, kasi nzoto na ye nde elembaka. Akei lisusu mbala ya mibale mpe abondeli Nzambe boye: Tata na ngai, soki kopo oyo ekoki kolongwa te, bobele na mela yango esala kaka lokola yo olingi. Azongi lisusu epai ya bayekoli na ye, mpe akuti bango balali kaka pongi. Pamba te miso na bango ekomaki kilo. Yesu atiki bango lisusu, akei kobondela Nzambe mbala ya misato. Alobi kaka ndenge moko. Na nsima azongi epai ya bayekoli na ye mpe alobi na bango: esili. Sikoyo bokoki kolala mpe kopema. Sikoyo ntango ekoki mpo bakaba mwana ya moto na maboko ya bato ya masumu. Botelema tokende. Tala moto ateki ngai aye. Tango Yesu azalaki kaka koloba, Yudasi moko na kati na bayekoli 12 ayei na bato ebele, bamei bambeli na banzete na maboko, bakonzi ya banganga Nzambe mpe bankolo, bato batindaki bango. Nzokande, Yudasi oyo azalaki kotekisa Yesu alakisaki bango elembo boye: moto oyo ngai nakoyamba na tolo, se ye wana, bokanga ye. Na mbala moko, Yudasi apusani penepene na Yesu, mpe alobi: mbote motei. Mpe ayambi ye na ntolo. Yesu alobi na ye: moninga na ngai, sala mosala na yo. Bongo bamosusu bapusani, basimbi Yesu mpe bakangi ye. Moko na baoyo bazalaki na Yesu abimisi mbeli na ye, mpe akati mosali ya mokonzi ya banganga Nzambe litoi. Bongo Yesu alobi na ye: zongisa mbeli na yo na esika na yango. Po bato nyonso oyo babundaka na mbeli, bakokufa na mbeli. Oyebi te ete nakoki kosenga lisalisi epai na Tata na ngai, mpe na mbala moko akoki kotindela ngai batayo ya baanzelo ebele koleka kutu 12. Kasi soki nasali boye, ndenge nini nakokokisa makambo oyo ekomama na mikanda ete esengeli kosalama? Na nsima Yesu atuni bato wana: nakomi nde moyibi? Ndenge nini bomemi bambeli na banzete mpo na kokanga ngai? Mikolo nyonso nafandaki na ndako ya Nzambe mpe nazalaki koteya. Nzokande bokangaki ngai te, kasi nyonso oyo ekwei mpo na kokokisa makambo ekomama na mikanda ya basakoli ya Nzambe. Bongo bayekoli nyonso batiki ye mpe bakimi. Bato oyo bakangaki Yesu bamemi epai ya Kaife, mokonzi ya banganga Nzambe. Kuna balakisi ya mibeko mpe bankolo basanganaki. Pierre azalaki kolanda Yesu mosika te na lopango ya mokonzi ya banganga Nzambe. Kuna afandi esika moko na bakengeli mpo na kotala ndenge nini likambo yango ekosuka. Bakonzi ya banganga Nzambe na bato ya likita monene ya Bayuda bazalaki koluka bato oyo bakoki kokosela Yesu makambo mpo babomisa ye. Kasi bazwaki ata likambo moko te, atako bato mingi bayaki kokosela ye makambo. Na nsima bato mibale bayei mpe balobi: moto oyo alobaki: nakoki koboma ndako ya Nzambe mpe kotonga yango lisusu na mikolo 3. Bongo mokonzi ya banganga Nzambe atelemi atuni Yesu: okozongisa te? Likambo nini bato bazali kofunda yo? Kasi Yesu afandi nye. Bongo mokonzi ya banganga Nzambe alobi na ye: kata seleka na kombo ya Nzambe ya bomoi, yebisa biso soki ozali Mesiya, mwana ya Nzambe. Yesu azongiselaki ye: yo moko olobi yango. Kasi nalobi na bino, banda sikoyo bokomona mwana ya moto akofanda na esika ya lokumu na loboko ya mobali ya Nzambe, mpe akoya na mapata ya likolo.
bongo mokonzi ya banganga nzambe apasoli bilamba na ye mpe alobi: atioli nzambe mpo na nini toluka lisusu batemoin? Boyoki ndenge ye atioli nzambe, bino bokanisi nini? Bango bazongisi: asengeli kokufa. Na nsima babwakeli ye nsoi na elongi mpe babeti ye makofi. Bato mosusu babeti ye bambata balobi: yo Mesiya, sakola, yebisa biso, nani abeti yo? Pierre afandaki libanda na kati ya lopango. Mosali moko ya mwasi ayei mpe alobi na ye: yo mpe ozalaki na Yesu moto ya Galilea. Kasi ye awangani na miso ya bato mpe alobi: nayebi te makambo wana yo ozali koloba na ngai. Na nsima akei na monoko ya lopango, mosali mosusu ya mwasi amoni ye mpe alobi na bato bazalaki wana: moto oyo azalaki na Yesu ya Nazareth. Pierre awangani lisusu mpe akati seleka: nayebi moto wana te. Na nsima ya mwa ntango moke bato bazalaki wana bayei penepene na Pierre mpe balobi na ye: ya solo, yo ozali moto na bango, elobeli na yo ezali kofunda yo. Bongo Pierre abandi kokata seleka: soki nakosi, Nzambe apesa ngai etumbu, nayebi moto yango te. Kaka na ntango wana soso eleli. Bongo Pierre akomi kokanisa maloba Yesu alobelaki ye: liboso ete soso elela, okowanga na ngai mbala misatu ete oyebi ngai te. Pierre abimi mpe aleli mingi penza.